Bonjour, bonsoir na ba abonné nyonso, soit balandi nyonso ya Rossi News TV. Kaka nde tolobaka, toza misu na bino, matoi na bino, monoko na bino, pourquoi pas makolo na bino, mpona kopesa bino ba actualité en temps réel. Balobaka, la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. C'est la voix de votre sœur Nicole Bokanga, autrement dit NB, la super woman black. Vous êtes là nombreux mpona kolanda biso à travers notre chaîne Rossi News TV. Je tiens là à saluer Madame Rossi News TV, moi effacé qui a temps. Et puis à mon boss aussi, le patron Joyce. Maintenant là, dans mon plateau, je ne suis pas seule, je suis avec les deux dames qui sont à côté. Baza, ba jeune, ba œuvraka na ba ONG. Kaka nde tolobaka, koinformer bino en temps réel nde souci na biso. On est là pour vous mpona ba actualité nyonso. Madame, bonjour. Bonjour. Madame, tomoni bino na kati ya plateau, okoki se présenter. Oza mpe bato ya ONG, boza bajeune citoyen congolaise. Oui, kombo na nga Madame Esther Meta, naza secrétaire na ONG Intérêt commun oyo nazo œuvre na minute oyo. Yango wana nde ndenge naloba. Ok, madame, bonjour. Bonjour. Okoki se présenter direct. Ouais, kombo na nga Bienheureuse Ndongala, naza mpe membre ya ONG Intérêt commun. Ok, le dame, bokoki expliquer biso en large Intérêt commun. Bolobeli eza nani, ezodirige donc secrétaire ayo mpoza membre ya ONG Intérêt commun. Eza nini ONG Intérêt commun? Baœuvraka na badomaine nini? Et puis eza dirige pa nani, madame? Ok, Intérêt commun eza ONG eza dirigé par président Arnold Lukoki. En tout cas, ONG Intérêt commun eza basé na secteur moko te, eza basé na basecteur ebele, eza multisectoriel. Yango wana biso toza wana mpona kotravailler. En tout cas, tokokɔta na détail mpo boyeba ke multisectoriel elakisi nini, mais bref, tozose base na basecteur ebele. Ok, merci. Par rapport à cette question, madame, okoki obakisa nini? Ouais, oyo nakoki kobakisa ete l'Intérêt commun, en sigle oyo ezali IC, ezotravailler avec plusieurs domaines. Nous touchons plusieurs domaines de la vie. Nous sommes à l'éducation, nous sommes au social, nous sommes à l'économie. C'est une structure qui est mise en œuvre et de fur et à mesure tozo évoluer moke moke. Ok, merci na le dame ba ONG Intérêt commun. Tomoni ya ba ONG na Congo, na Kini, ezobotama lokwa mayebo. Tobaluki boye ONG, tozongi boye ASBL, tozonga kuna ONG. C'est comme si ekomi kopa bato nyonso, tout comment, ou soit ekomi nzela ya bato mpo balekela na politique. Différence nini oyo bozosala entre Intérêt commun na ba ONG mosusu ezobotama lokwa mayebo, madame? Différence oyo tozosala entre Intérêt commun na ba ONG mosusu, omoni, ONG mosusu, mutu alali kaka, alamuki boye, amimoni ke aza mpiaka, alobi mpo azwa mbongo, aprofite ntango mosusu mbongo na gouvernement, faut acréer ONG. Après, ntango akolance mwa projet moko, bapesi ye mbongo, azwi mbongo wana, atie na poche, après asaleli yango eloko te mpo na population, akimi. Mais eza différent na ONG na biso Intérêt commun, mpo biso tosalaka mpona intérêt ya peuple. En tout cas, tosalaka mpenza mpona intérêt ya peuple. Totalaka, tolitaka mpenza ke mutu nyonso il faut azala na capacité ya kosala quelque chose. Mutu atikala kaka ya kovanda na ndako te, akanga maboko te, mais akóma mpe ya mesure ya koluka mpe kozwa. Madame, ere oyebi bosalaka mpona intérêt peuple, quelles sont baactivité oyo ezali déjà réalisé na kati ya Intérêt commun? Bon, toza na baactivité ebele. Par exemple, toza na centre de santé oyo tosi tofongolisi na commune na biso ya. Ya Selembao, bato baza kuna bayebi ke intérêt commun eza na centre de santé eza kuna, au lieu oke na bacentre mosusu, mais wana eza na prix ya se, eza kaka mpona kosunga population. Intérêt commun, toyoka madame alobi ke intérêt commun déjà asala centre de santé oyo déjà fonctionnera, batiango na baprix moko ya se quoi. Donc eza semi gratuit, juste pour aider population eza kuna. Par rapport à baactivité tomonaki un peu dernièrement, intérêt commun asali propriété na nzela, akombi banzela et tout, baprojet na bino. Madame, différence ya bino eza entre intérêt commun na ba ONG mosusu? En fait, intérêt commun toza un peu différent na ba ONG mosusu en partant de notre structure et de notre règlement d'ordre intérieur. Certes, tozelaka kaka te financement externe, du genre embrasser la politique, ndenge olobi que ba ONG ebele bakomaka kobima na nsima mpona politique. Mais avec nos faibles moyens, nos faibles points de commencement, nous en faisons quand même quelque chose de bon. Et alors na baprojet na biso oyo tokolobela dans bientôt, vous allez comprendre que nous visons dans de grandes choses. Eza kaka babiloko oyo ezali terre à terre, Thomas, nous visons grand. Voilà ce que je pourrais dire en quelques mots, en quelques Ezala intérêt commun depuis année nini et puis boœuvraka na domaine nini précisément? Bon, intérêt commun eza ONG oyo eza mise en place depuis 2015. Tozo œuvrer comme maladie ma cancer na badomaine ebele, entre autres tozo toucher na domaine social, toza na éducation, toza na santé, toza na environnement. Voilà, c'est un ensemble de tout en fait. Ok, depuis 2015, ONG intérêt commun ezala eza nini? Bomeka expliquer biso en large, intérêt commun aœuvraka na badomaine nini? Intérêt commun eza ONG eœuvraka na badomaine ebele, Donc totalaka, tosimbaka santé, tosimbaka environnement, donc eza multisectoriel. Intérêt commun eœuvraka na basens wana, eza multisectoriel. Tozomona différence entre intérêt commun na ba ONG mosusu, mpo okomona ba ONG mosusu, mutu afongoli yango na but te, mais afongoli yango kaka mpo ntango mosusu ye moko aza na posa mbongo, mpo soki alance mwa baactivité mo boye, mbongo ekota, mpo ekota na poche na ye, ou soit asali, afongolisi ONG na ye mpo na kaka azela ba heure ya campagne, mpo ayebi ke na nsima nango akosala nini, akozwa mbongo. Mais ya biso tozotravaille bongo te. Ya biso eza un nanu mpona intérêt ya population congolais. Yango wana nde différence eza entre biso na ba ONG mosusu. Bobi bino différence ezali entre bino, bino eza plus mpona koaider population congolaise, non? Et, ba, depuis intérêt commun ezala depuis année nini? Quelles sont baactivités déjà réalisées na kati ya ONG intérêt commun, madame la secrétaire? En tout cas, na ONG intérêt commun tosala baaction ba ebele. Ya liboso nanu, tofongolisa centre de santé na commune ya Ngaliema. Bana Ngaliema bazoyoka nga ndenge nazoloba na minute oyo, bayebi ke soki bake na centre wana, bafutaka moins par rapport ya ke soki bake na bacentre mosusu. Monike eza aide. Na commune ya Selembao, tokenda kuna kolutter contre baérosion kuna, donc kaka na bapropre makoki na biso. En tout cas, tosali makambo ebele, makambo eza vraiment ebele. Na bacommune mosusu mpe tosali, na Limete, donc tosali ebele. Bino bokomaka bomaka derrière wana eza caché député moko boye, mutu moko bafinansa bino, politicien moko boye, mpo érosion eza mosala leta. Comment bino bokesa yango na bamoyen, kaka bamoyen na bino? Bon, nga na koloba na minute oyo, soki mutu oyo aza nsima na biso, oyo amonaki abimisaki 100 franc na ye, apesaki biso mpo tosala yango, soki azolanda nga, aya mpenza alobaki apesaki biso 100 franc. En tout cas, tomipesaka corps et âme, mutu moko te asungi biso, mais tosalaka yango kaka na propre moyen na biso, mpona toza na souci ya population. Bavision politique eza te? Te, biso tozotikala kaka ONG, toza au milieu du village. Ok, oyebi ONG ezala depuis quand? Badocument nyonso eza complet, makambo nyonso ezala depuis ye intérêt commun depuis quelles années? Intérêt commun ebandi depuis 2000, 2015. Mikanda na biso nyonso eza en ordre. Depuis 2015 boréalisa baactivité ebele depuis 2015. Quel est vraiment l'objectif principal ou objectif principal et spécifique ya intérêt commun? Bon, baobjectif na biso eza na santé, agriculture, toza na environnement, toza mpenza na baobjectif na biso oyo tozolandela. Ozomona neti objectif spécifique na biso toza nango eza lutte contre la pauvreté. Biso toza wana mpona kosunga mosala mosusu oyo ke ntango mosusu gouvernement falaki asala. Tala, ntango mosusu fo apesa bato misala to apesa bato. Mama, basungaka gouvernement, basungaka mboka? Tozosunga mboka te, mais moi toza koaccompagne mboka na biso na développement. Yango wana tozomona ke chômage eza ebele na kati ya mboka na biso. Omoni, soki tozomona bato, bana misusu bazosala bakuluna, bana misusu bazotelema baboulevard, bazosala kindumba, eza mpona manque ya mosala. Yango biso toraisonnaki ke bana oyo baza na eloko ya kosala te, yango bakomolanda bato, bazokata bamachete, bazokotisa bato maboko na poche. Mais na mwa moke na biso toza nango, tokoki koapporte na population mpona kosunga ke chômage ediminue, mpona kosunga mpe paresse mpe ediminue na kati ya mboka. Yango wana. Madame, totikaki oyo mpenza membre ya intérêt commun de se présentaki. Parmi baobjectif na bino principal ou spécifique oyo intérêt commun aza nango, étant que membre, okoki expliquer biso? Parce que totia madame la secrétaire a expliqué biso bozolutter contre chômage. Chômage yango bolutter na point nini, na niveau nini, étant nini? Bon, la lutte contre la pauvreté et le chômage, toko œuvrer na ba différents domaines. Par exemple, tokoki kosala la mise en place ya ba atelier de formation, ya ba travaux manuels, kolakisa bato misala ya maboko, parce que bato nyonso te bazwa ngolu ya koaccéder, ya kokende mosika na baétude, et ya certaines personnes bazala limité. Alors, pour que moto nyonso ase sentir utile na société, moto nyonso a retrouver ne fût-ce que place na ye ya utilité na société, raison pour laquelle l'ONG Intérêt commun tokomettre en place baactivités telles que bamenuiserie, telles que coupe et couture, telles que agriculture, telles que la formation sur l'entrepreneuriat, le commerce et tant d'autres, juste kaka mpona komeka un peu kovaloriser motu, kopesa un peu motu mwa point de départ na vie. Vous êtes là, boza ba madame, boza pe ba jeune. Par rapport à jeunesse na biso, vision na bino eza nini mpona jeunesse na biso ya mboka? Bobiana boza na mpona koaccompagner gouvernement, koaccompagner l'état na biso par rapport, donc ere bozoloba boaccompagner, madame la secrétaire otabaki aider, donc point nini oyo bomona l'état aza na incapacité, ou soit aza incapable, ou soit aza capable ya kosala, oyo bino bomoni ke boaccompagner? Est ce que baprovision bino bozo faire parvenir yango epa l'état? Parce que ye nde moto aza créateur ya baemploi. Par rapport à bino étant comme jeune et puis femme. Bon, l'état na biso, ye mutu fo apesa bato misala, l'état nde fo acréer misala. Mais tozomona jusque là bato ebele bazolela, bavandi na bandako, bazosala te, bavandi kaka, bamisusu kutu bazosala makambo oyo kutu ezosimba te. Yango wana tolobi ke au lieu tovanda, tokanga maboko, tozela kaka ti mokolo gouvernement ekoorganize to ekopesa bato misala to ekosala boye, nde biso tolobi na bapropre moyen na biso totya part, tosunga mpo toaccompagne mpe l'état na biso, toaccompagne gouvernement na biso. Yango wana nde toraisonnaki bongo. Madame, par rapport à question takotunama ou madame la secrétaire à répondre? Oui. Oui, question ezalaki que bino étant jeune, étant femme, responsabilité ni oyo bino bomoni, place ni bomoni boaccompagner l'état. Est ce que baobjectif na bino, soit baprojet na bino, bozo faire parvenir yango mpe au niveau ya l'état? Parce que ye nde moto aza bailleur ya baemploi. Oui, bien sûr, évidemment. Pour le moment, tolancé projet moko déjà oyo il faut ezala mise en œuvre d'ici là. Toza na programme ya développement communautaire dans le milieu urbano-rural, dont spécificité na biso to projet na biso ezali aide ou soit lusadisu epai ya bana ya Congo Central, beaucoup plus na village ya Lufutu. Et pourquoi choix na bino boza na programme mpona bamilieu urbano-rural, non oloba? Et pourquoi le choix est apporté directement boza awa, boœuvraka awa na kati ya ville capitale ya RDC, Kinshasa? Boke bandela kaka na Bakongo, boponi village, pourquoi? Eza kaka mpo bino mutu wa mopanza, bato ya mopanza wana te, ou bien ndeni? Parce que bobi programme eza mpona Congo, et pourquoi projet lancement nango boke na Bakongo? Eza mpona bato ya mopanza kuna, boweli na mopanzi na bino, ou bien ndeni? Même pas. En fait, Congo eza monana, le Congo est grand. On ne sait directement commencer na bamboka nyonso te. Eza bien établi, eza programme. Tozokende na mboka nsima mosusu, mboka après l'autre. C'est-à-dire que nous avons beaucoup plus voulu pointer le village de Lufutu parce que tosalaki d'abord descendre sur terrain. On n'a pas voulu d'abord koya proposer biso boye boye bino boye sans que nous-mêmes qu'on ait pas parti. On était allé, on a remarqué que la condition de vie de nos gens de l'autre côté, de femmes et jeunes, est beaucoup plus sous-estimable par rapport à ba jeunes oyo bazo œuvrer na Kinshasa. Et alors, pour se faire, tolansaki programme oyo oyo ezali projet ya développement, programme ya développement na mboka wana Lufutu et na baenviron ya Kasangulu, beaucoup plus au Congo Central. Bon, pour ce faire, cette initiative locale ekopermettre biso to émerger na ba différentes pôles. Entre autres, nous avons des activités que nous pouvons mettre en place juste pour essayer de valoriser, juste pour essayer de donner un peu en pas, juste essayer un peu de nos gens de là, de s'ouvrir, d'être utile dans la société. Tokoki kotia de baactivité lokola coupe et couture. Vous voyez, mutu quand même soki ayebi kotonga, ayebi kocréer quelque chose na ye moko, elle se rend elle-même boss, elle se rend même elle-même patron, ayebi quand même kosubvenir na babesoin na ye. Entre autres, toza lisusu na baactivité oyo kototia lokola esthétique et coiffure. Vous voyez, la plupart de femmes, la plupart de filles oyo bazwaki ngolu te ya kopropulser na baétude na bango, quand même, hein, base retrouver quand même na mosala wana, même pour na entrepreneuriat, na commerce, na menuiserie, na maçonnerie, juste de travaux manuels en grosso modo, oyo ekoki kopermettre bango un peu bazala auto indépendant. Ce que nous voudrions, nous voudrions que la femme soit autonome. Vous voyez, tolingi tokoma vraiment en dépendance. Nous bafouons pas l'autorité de l'homme, mais du moins nous voudrons être nous-mêmes responsables de nous. Tomeka un peu ko marquer époque ya temps na biso, tomeka un peu kokende likolo, toleka quand même balimite. Voilà en quelques mots ou en quelques raisons de notre projet cible dans ces villages-là. Toza juste na posa tomatisa bango, tokomisa bango na mwa niveau moko pour que ba se sentir un peu valorisé, balongola un peu complexe wana d'infériorité en fait qui frappe nos jeunes. Donc ils plus basé sur basi ou soit le femme, donc mibali te, tout seulement les femmes? On sait que je pourrais dire en premier temps, c'est pour d'abord le femme, jeune fille et le femme, et secondairement, nous pouvons voir les hommes. Mais ce qui nous prime pour le moment en primo, c'est d'abord pour les femmes, les jeunes femmes. Ok. Projet eza plus basé pour les jeunes et femmes. Et pourquoi le projet eza bobando former bino mo na kati, boza spécialisé nango? Parce que naoki ya bosala baprofession ebele olobeli, donc ezala formation comment? Soit bino boke na village yana koinstalle bacentre, soit koinstalle mama baatelier, ou comment bokoprocéder na manière nini? Non, toza na baformateur te au sein na biso awa, mais du moins. On aura à former, il y aura des gens qui seront formés pour ça. Eza na bamadame oyo bakozala spécialisé mpo na yango, mpona kopesa bato formation, mpona baoyo mpe batangela yango, baoyo batangela bango na baza na balicence to na bagraduat ya batechnique wana. Bango nde bakokende koforme, bakoaccompagne biso. Tosala descente sur terrain na bango na milieu oyo tokozala pour que baforme bandeko na biso oyo baza kuna. Aussi ya intérêt quand même, baa na baformateur te, mais bolancer projet et comment bolancer? Quels sont bamoyens po ere bokobenga baformateur bauti libanda oyo baza en dehors ya intérêt commun? Esenga bofuta bango. Bamoyen nini bozoprévoir? Bozwi financement moko quelque part te? Parce que toyokaki ya mokonzi ya mboka na discours na ye oyo ebandeli ya mandat, alobaki mpe azolance, faut tosala pays ya bapatron. Donc olance mpe baformation nini, lancement ya promouvoir ya bajeune sur la notion ya entrepreneuriat. Est ce que eza na se na bino, boza appuyé na financement moko te? Parce que bino moko no boza baformateur te, alors que faut bofuta bango. Eza appuyé na financement moko quelqu'un te ou comment? Ouais. Une raison plus valable de notre présence ezali mpona point wana. De nous-mêmes, tokoki kobeta tolo te que nous sommes capables de tout, mais toza nde na posa ya lisungi. Nous tendons la main vers ceux qui sont capables de nous aider. Entre autres, tozobeta porte na biso na baorganisme, tozobeta porte na biso na ONU Femmes, tozobeta porte na biso na MONUSCO, tozobeta porte na biso na différents partenaires, tout celui qui se sont capables, tout celui qui voulait soutenir notre projet. La porte grandement ouverte. Eza kaka mpona bénéfice na biso moko te caché, mais nous voyons la population, nous voyons la communauté, nous voyons nos frères et sœurs vivant dans de milieux ruraux. Nous voulons que notre pays aille de l'avant, mais soki tolobi ete toza na financement ou soit une main cachée derrière nous, c'est faux, c'est pas vrai. Et tozosenga nde lisungi, toza awa mpona kosenga lisungi, parce que de nous-mêmes, nous sommes incapables, le projet sera irréalisable. Ok madame, pourquoi la question nanga liboso, babi secrétaire, yo nde oza secret ya makambo nyonso, le secrétaire qui gère le secret de l'ONG soit de l'entreprise. Madame a te aza membre abike, booluka nde. Et pourquoi pas, naoki alobi baorganisme, alobeli, atangeli bato ebele, bapartenaire, pourquoi pas okendaki kaka epa? Nazongi lisusu na leta na biso, mpo na discours ya mokonzi ya mboka, papa Félix Tshisekedi, alobelaki yango, azopromouvoir bajeune sur la notion ya baentrepreneuriat, tosala pays ya bapatron. Pourquoi pas choix na bino ebandi te kaka ke boleka epa président ou soit boleka na gouvernement na biso, bokeka mama baorganisme international, boluki bapartenaire individuel? Pourquoi pas bosali choix na? Bon, ntango tolobi bongo, eza te ke tobwakisi gouvernement na biso, tokende na libanda. Tolance gouvernement, azoyoka biso, bazomona biso ndenge tozolela mpona intérêt na biso te, mais intérêt ya peuple. Eloko ekoempêche te soki ye amoni ke idée oyo bana oyo baza nango, idée oyo bajeune oyo baza nango, idée oyo bamama oyo baza nango eza bien, akoki mpe kosunga biso, tokoboya yango te. En tout cas, toboyi te, tosaute mpe gouvernement te, mais tofongoli porte na mutu nyonso, ezala oyo ya biso gouvernement na biso, ezala bagouvernement ya libanda, oyo nyonso amoni ke aza mpe na motema wana ya pasi ya kotala bandeko, surtout na bamilie tozokende, okomona ke baza vraiment na se makasi, baza vraiment na se makasi. Souci wana eza makasi ya ke faut tosunga bango, tokomisa bango mpe na mwa niveau moko boye. Ozomona, yango wana nde biso totie pas, parce que soki biso tovandi, tokangi maboko, tozeli ke leta aya, akoya te. Mais biso totelemi, leta azomona biso ndenge tozolela, tozosenga lisungi. Lisungi tozosenga na mutu nyonso, même badéputé, mutu nyonso oyo amoni ke idée toza nango, initiative tozwi eza ya malamu, aya acontacte biso, amene, amema oyo nyonso ye amoni ke aza capable ya kosala. En tout cas, tokoboya te, tokoyamba nyonso. Merci les dames. Tokomi na suka. Kaka nde nalobaki ke tokomi na suka. Balobaka, même si Bible elobaki avant ba hein, Jésus na baparole ya Jésus, non, faut bozala mwana lipa mpona bongola bino, bamultiplie yango. Toza na biso bachrétien, ekimaka nde eyaka yango. Bino déjà intérêt commun boya atteindre, mais bosali appel. Ya bapartenaire baya, bapartenaire boya, point de vue bwana nini? Moi, en bref, po tokomi na suka, boza da na nini na maboko? Kaka nde Jésus akuti bino, boza na nini? Bato baprésentaka mapa po multiplier bino déjà, boza na nini, secrétaire? Bon, biso nano na minute oyo, kaka ndenge mama ayebisaki, oke toza na baformateur na kati na biso te, na kati ya groupe te. Mais na minute oyo, baformateur baza bazoforme bato moko, groupe ya bato oyo ke tokomema bango kuna mpo bakende kopesa baformation wana nyonso. Wana tozofuta, et puis toza na mwa ndambu na biso oyo ke eza ya kobatama nanu, oyo tomoni ke soki nanu na minute oyo mutu amonani te oyo akokosunga biso moko, tokoki kokanga maboko te, totika bandeko na biso wana, mpo biso moko tozobima lokola bavolontaire ba na mitema na biso. Oyo mwa ndambu toza nango mpona kokende kosunga bango ezali, et puis na oyo mpe tozofuta mpo bandeko na biso wana bazwa formation ya bien, bazala bien formé, mpo ntango tokokita sur le terrain, baforme mpe bato na masse yango wana nde. En bref, madame, sensibilisation nde esalemaki kuna na village yana. Yo olingi village yana mingi, namoni atya mpanza kuna. Oui, sensibilisation en premier temps esalemaki déjà, le jeune bazalaki déjà sensibilisé, mais eloko nde ezosala intercalation, en fait ezokointercale biso moke, ezali moyen financier pour que tobanda projet na biso, pour que tobanda mosala na biso. Alors je dirais que bamoyen eza vraiment réunis, les moyens sont mis en œuvre, nous sommes là, tozozela bino à bras ouverts, motema moko tozali. Ya une force aussi cachée en coulisses. Balobaka ete kaka ndenge mama alobaki, mwa ebandeli ezali, parce que on dit que à celui qui a un, on en rajoutera, oyo aza nango te, bakolongola. Et moi fond début na biso, moi quelque chose ezali, mais ça sera pratiquement impossible soki kaka tose contacte na yango oyo toza nango. Raison pour laquelle tozobeta toujours sete, tozosupplier bino, tozosenga lisungi na bino. Tokomi na suka. Siège na bino, adresse na bino eza pi? Soki partenaire alingi acontacte bino, acontacte bino nini? Bamoyen nini boza nango na baréseaux sociaux? Bozali corona euti koleka, bino bimeli biso kaka boye, bamwa biso toforme bajeune, corona eleki, le jeune bazalaki piqué, tout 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 tout. Et puis bamoyen nini? Siège eza pi na niveau Bakongo kuna? Madame, yo tolingi village na siège eza kuna, siège eza, bacontact na bino mpo tokóma na biso ya suka. Ouais, bacontact na biso ezali 089 62 90 754, 89 62 90 754. Wana soki bobengi, okozwa ngai moko, coordonnatrice ya projet. Adresse? Première rue. Madame secrétaire, babi yo nde moto wana secret. Adresse siège na Bakongo ezali, ngai nazo insiste, bino boke Bakongo, bobanda projet, siège eza kuna. Siège na bino mpe na kati ya Kini eza pi na bareprésentation na bino ezali na Bakongo, j'espère. Numéro ya téléphone ya pesi ya coordonnatrice, ya secrétaire ou soit ya direction ya intérêt commun, okoki opesa? Oui, na Bakongo siège na biso ezali, mais awa na Kinshasa toza na commune na Limete, à première rue Dilandos numéro 2, nde place oyo soki oluki biso, okomona biso wana na première rue Dilandos numéro 2, na commune ya Limete industriel. Numéro ya téléphone, soit adresse mail, soit na baréseaux sociaux, bakoki ozwa bino ndenge nini? Numéro ya secrétaire général eza 091 12 94 061 ou soit 082 92 25 803. À part ça, toza na numéro ya président na biso, numéro ya intérêt commun. Soki olingi okutana na président direct, eza 085 52 53 362. Adresse mail? ONG intérêt commun bar mimo bosesanga. Ah, namoni awa eza intérêt commun. 123@gmail.com, yango wana. Ah, eza yango. Ok, merci. C'était la voix de votre sœur Nicole, votre sœur servante Nicole Bokanga, autrement dit NB, la femme noire. Kande tolobaka et tozana kaka juste pour nous informer bino. Tozalaki wana na bandeko basi. Bon, balobi bazoluka autonomisation femme sur banotion nyonso. Tolandi bango en large, bapesi projet na bino. Contact so baoyo baza na mpona koluka bango, bocontacte bango na banuméro bouti opesa. Quant à moi, je vous laisse déjà et à la prochaine numéro et au revoir.